Sous le kuta, tout le monde grâce mise à l'écart qui n'est pas Moïse Miwana Lobeza le kuta. Grâce Mbizi, Nandenga Mabete. Ok, celle ça va chirurgie à partout, nyonso. Grâce Mbizi, Lukana Munoko, Pona Munoko. Ndani timikolo na ofinga na ngali soute po na obwa kamisubu ta père. Les enfants. On a combien d'années? On a 13 ans. Félicitations. À la monisco maman ba on fandi. Ah, ils a sens. Ils a sens. Grâce Mbizi mitosa. Yo tamba kenda ko sento 2 minutes lobela kango. Rebo ba sente a 2 minutes lobela. Et bon ri yana mobali okuta bali ba sentaka me bo mbali na moi ne azaya bébé toka. Hein? Ya wili tokanga ngambu pamba sana foyer na ena couple na ye. Ya wili mwasi na azana mwasi na ena bana ye. Grâce Mbizi tiko bébé sa ba foyer batu yo za toujours porter malheur. Lukela no mwana no na papa na yesu luka na solution vanda zwata ko réfléchir po bazalaka 60 banda ko trier ko kotisa ye wili kutu makambo oh te Grâce Mbizi na bendio matoyi izala matoyi yoka Grâce Mbizi na bendio combien de fois à présenter l'album de Glo là a pesi nos devoirs à Bobby misa mwana na pardon badi boti keka ninga komo sala musa akomi danseuse kuna na makambo yo ale bien akomi danseuse ta pesi nos devoirs ali bumu bomona zema ale bien bo pesi devoirs ali bumu ezate bo bomba la ah ye wana ba sente tellement za la page te Mutolobela ye azate Rafine ba sente ye Mutolobela ye azate moi no vanda na Afrique du Sud oyo comment na Joël Chaud na ebi ekutu kombo na ete ba sente ye ekutu na bana misato somi bale ba papa ba ba kenda côté dispa ah Saint-Esprit Karim tika ya oyo ifika ba sente pas Evi Aye a confirmé et Mounaki et rejoint une nouvelle loi ni ça condamné. Non, ça non nzambe merci. No pesi na nyonso. Merci. Na boyo nganga ba voisin. Makamboza. Niveau. Ah Seigneur Dieu tout puissant. Ola été jour ngo. Ah. Yeso moni mabala ba kimisusu biso to poster. Et bon pourquoi pas. O moni hein. Non lo bana mingité. Dans le bamin te na pesi na nzambe merci na grâce à salibiso bato belé no bakende no musika Miriam to mona ki yo boye bebe na Karim ata to bebani tant que na ki message yo bebe sengonga na yoka ki na lala pongité na sepela na pesi nzambe merci Kofi Olomide ba azui passeport rouge mais bazo boya ngo ba boyi passeport ngape na za carte d'électeur na ngai azwa passeport na rouge ngape na carte d'électeur na ngai grâce à lobby Kofi Olomide kuta jona simana ide azwa Joël Chaud pas bimi alobi ba tala na buki na micro azwa kala nani Joël Chaud ala kisa alaki o alakisa kango lobi de azwa kala ba chinois mingi aboko tisaka mwana wana te pa dazo kanga ne basuki na Afrique du Sud kuna mbongo ko ya ata ko sala azana mukumba ndozo mona wana mwana mwasi wana azo souffrir bo te botika na ko lobela eli ya eza lokuta yebe ya grâce ouais grâce Mbizi ah tala au moins ba chinois o ba facilité biso chinois capable ya ko sala elongi na ko sala elongi na nga ko moteka biso. Salut chers amis internet, votre abonné fidèle, Nyonso ya Mapula TV, c'est moi la vôtre exaucé le Kiam Sapé Barbie de la presse congolaise. Bami kobo misananga na Mapula TV pour mbisanga kaskama ezochola. Lelo nazanga mote na peto na mimeli bino ye moko la patronne ya Mapula TV, Mia Mapula. Ce cameraman a déjà confondre la caméra pour na recevoir invité na. Bonjour mesdames. Ouais, bonjour exaucé, Babi. Obi, autrement dit quoi? La poupée Barbie de la presse. La poupée Barbie de la presse, Babi, bon, mais ça n'est pas bon. Oui, je chaîne à Mapula TV, Bakinda Rapé Bazonga. Mais bisoto, tout ça, c'est Zabra. Là, je salue Zabra Lukusa, Babi, caméraman VIP international, Zabra Lukusa.
Yayo Yangoana. Et grand merci na abonné sur ma pour la télévision. Et merci beaucoup na fidélité na bino. Na moni bolaki si vraiment amour envers ma pour la télévision. Parce que na moment où tu vas travailler, tu vas abonné sur bazalé. On a au lieu que va quitter mais bango ba on matakaka. Ndi na vanda ki na komi komi tout na bino non. Il faut appeler ça bino merci. Merci vraiment na abonné sur ma pour la télévision. Et grand merci na bato nyo so ba soutenir ngai. Ah, Nanzambe mopesi na pema. Yende mutazali kobatela biso merci Nanzambo akela likolo na se. Et grand merci na sponsor de moi-même VIP. Sponsor na be sponsor comme partenaire nyonso. Marcel Mayala, le coach le plus célèbre là où tu es, je te salue. Des gros bisous à toi et pourquoi pas Patricia Mapunga. Manager, babi le longa na invité. Na boy na ko lo bebele. So tant annonce ndenge zueta. Moyen. Le longa na invité. Yende mutaza azoto na ba question quoi. OK. Mama obi me ya mapula za mama wale. Bete biso na sola wale zo le kande nini boni ta bébé. Non bébé ça bien, bisonya soto ça bien par la grâce de Dieu. To monena na batuté 2021 mobimba. 2021 vraiment to vu vraiment temps 2021 mobimba na tika le monde na na réseaux sociaux. Nzamba batel biso to komi 2022 na loba kité lokola musala singaka air moko limwe air moko zongi. Yango mona 2022 na loba ke Myriam Mapula de retour na sala qui annonce na ngai déjà zapina chaîne na biso wana na bando bunda na kan exaucer ngai mikolo exaucer ndazo wa apprendre nga ko na emisi lote ngade nazo apprendre oui ya Mapula ba internet izé ko zika oui il fallait zika ponga na zalete vous allez être oui taka to zona ndaku azana mama wale meto lobise kaka poza musala ko lobise na ko Mikolo internet izaya koziki ezo mati ezo kita libala Karine Mokonzi romona kango Karine bafinga balobela akovanda mobali te po azem poli po aza boyebele baya basa ba aventure na ville mais tout moni papa Evi aye a confirmer romona ki rejoint une nouvelle loi ne sa kondeni na pesa na Nzambe merci no pesi na nyonso merci na boyo nganga ba voisin Makiamboza niveau. Ah Seigneur Dieu tout puissant. Père était jour en ah Yesu moni mabala ba timisu biso to poster. Et bon pourquoi pas. Au moni hein. Non le banon mingité. Non le banon mingité na pesi na Nzambe merci. Na grâce à sali biso. Bato belé no bakende no musika Myriam to mona ki yo boye bebe na Karine ata to bebani tant que na ki message yo bebe sengonga na yoka ki na lala pongité na sepela na pesa Nzambe merci to mona bato belé o basala ba guerre a minene na internet lelo bakenda ba honora bango lelo bavanda na banda kwa mabala pourquoi pas Karine Evi eloko asali papa Evi que je salue et grand merci na yo ala kisi ki mobalicité na yo. Karine aza Evi aza mobali liboso takuta na Karine Mokonzi o lelo konzi mati yaya. Yo ebi ko sangisa ba para ba bimisa ta tire bouchon ya pamba. Ba pesa na famille na bino. C'est pas donné à tout le monde. Ah yaya tika. Siko famille ya Karine nde baza bongo. Ba kepe ba sangani. Batu balongwe musika obo mona kiane ezala na prédot wana eza dot te bo tepa te omoni sali wana ezala prédot omo siko mkola dot loyaka bozaka prêt bolongo na bino te na internet wana ezala prédot wana eza prédot mais toki na wana ndenge mo ya likolo mais bobi prédot tango ezaki forcé ba vidéo bimi evi bandene ko boya Karine dande ko forcer ya na libala nyonso ezalaka mutu moko ifala forcer soko to bolingo te ko to forcer kaka neti omo neti elola barona a forcer wana esimbi makasi ezui que mal esali penza ekiama et tout mbamo ekoti nga sepeli na force wana nga na ole bakutu te o amour ezalaki o te force wana la baronne la tisi force wana siko sali ke papa Evi alongoli famille na musika bayeti bela
pona koya ko sangana lelo pe tokomi na tokomo ka pe famille mokonzi honoré sopo tali parmi na liste bana mokonzi Karine Bazakati ya bano babala ozo comprendre na poto yo sko saka na mwana mobali mobo déjà biko boaka blouson ayebi ko kende nango likolo abimisi pe famille na bino 5 6 basangani ezala omona ka bango nyonso na poto ezaka ya kaka tovanda tosanga o kaka mwasi na mobali bovanda ndako moko oyo mobali nanga copain nanga copine na ngai isibit mais Karine lelo tango Alexis biso evi tigre soki naza kutu na posa ofula bato misisi mwana mobali anatango ekovanda na ndako ya Karine bapesaka ta limite bango bakoma procédure ya libala mais na bapesaka alimete babesimba te mpona mwasi impoli te ebona ngo ayebi te ke politesse mutu nyonso oyo ezalaka te naluka na milakisaka boyebi ke Miriam azala aboye bino bolinga bozongisa ana boye te esimba te naki mokolo oyo babaola masanga mai yesu ye moko ntango ayaka kobalola ayaka kobavinyo wana ayaka mpenza tuni secret eza bebise secret eza te oyo nini eza azwi kaka place asalelaka kaka 20 wana esukaka wana bolukelaka biso place yesu asalaka secret ezalaka te mais secret mpe esila na masangana donc botika baje Karine ndenge aza bongo tosepe na biso na libala na ye nzambe asungi mpo biso nyonso toza mpe na bamabala te yaya ebo tokosepelaka na malere moninga poigne lelo tomona mwana eza na ebele basepe na malere moninga na bonheur Karine basepe nango te tomoni kaka le même jour ya libala moninga baivete basala balive azofinga libala lokuta boye na boye mutabali mobali te omoni neti Yvette aza sœur oyo nayebi na nsima Karine bien sûr aza Karine apresente biso sœur na ngai nyonso na ngai yo nde toyebaka Yvette preuve ane le jour kutu tokenda mpo na matanga ba Karine Yvette ndenge bando beta biso masolo ye na Karine tondima te ke lelo oyo bakokoma na baniveau oyo nzamba sunga banka place bango bakende mais Yvette alinga koma tina niveau wana te ozo comprendre mutu moko te na internet asepelaka na malheur ya moninga grâce te mwa ute koluka baningi aza témoin akufi te aza vivante na tombola telefone nanga na benga ye grâce à Patricia Mapunga Myriam na benga mwana na ya tia na se koyoka batu te kende sala boy mais na solo na ye te ils ont l'accès nde tofanda bo na internet tozelaka te likambo kwela mutu biso tobeka maboko vraiment non c'est et surtout bango nde na internet kendaka ba mère ami o sœur na yo boye mais niveau de makambo komo kendela internet ezoloba Yvette komo lekisa finga mama ba Karine finga libala moninga bongo eza pe bien te parce que bavande sika moko ba partager ba bon mangalo ba makambo Yvette na Karine akoki jamais kokota yango na kati mais loko na opek na zoebisa nde Yvette en tout cas Yvette meka mpe kochana na se kanisa moninga na yo place bouteli ata za Lucifer azandoki asala ba mabe ebele mais kanisa bolamu ata kutu bolamu te kanisa pe ba mabe o asala na vie lukana ko bossa na parce que so to bito lo bolamu eza lokwa tozo bondela ka Yvette donc ameka mpe ko tika nanu ko bossa na nyonso na to sepelaka na bonheur amunyo bino boza capable lelo Karine alali atie mutu na se bobeti maboko ce n'est pas bien to tika zala na place parce que bako longola yo Yvette to koma na place à Karine bon longola pe Karine ta koma na place à Yvette donc moi limite zala au moins ata zala ko baba n'importe quoi na okangi pe na nous monoko parce que bike comme pe na moi belle famille morobo tant bozo loba na bino bozo tinda ye aleka sou na TV alobe sou bêtise pour famille na ko traiter ni impoli mais et pourtant bino bozo sepela na malheur comme la Karine et longa na ebisa de Karine avant de toujours bouche bée atika la silence basinga ye basala nyo ye kutata la foyer te abwa kaka misu na belle famille na ye ozo comprendre Karine abwaka nde misukuna oza distraction omoni maman na distraction soka kotika na distraction et si les comiques Karine komika mutaba histoire allons distraction bon place au pénal d'internet ezia kozika lisolo ya zema Karine nande monela ezema po poza mama walo mema kizeni nde monela kyango penga mona zemi solo te lokuta nga mona zemi be rozo ezala Karine kingo zemi
Babo ami condition ka bo pa ebe ka rolata faux grossesse pour mon na pena ka zona zemi nzo ke za ngo zemi te pa bana ko makel bu mo za kité na bi bo bité ke Karine vivre na base bino boy bango te tangu ye zala kité libala ni loba makité Karine internet zala ki lisusu exact ba pesi bino ba matière mabeni mutasali o matière botika mwana mwasi abato ah bon atako to na zémité to ça spondeni bino mutu bosombele ba pampers ba mabeka po mimi on internet ai mabeni pe ba musu bazoloba salisa couche ba musu aboti ba musu lokuta to mon grâce mbiza leka ki na émission aboyize mi wana lobeza lokuta grâce mbizi na ndenga mabete ok salisa ba chirurgie ya partout nyonso grâce mbizi luka na munoko pona mona munoko ndani ti mikolo na ofinga na ngali sute po na obwaka misuboy ta père les enfants pona comme dana mona 13 ans félicitations à la moni siko mama ba ngafandi ah ils a sens que grâce mbizi mitosa yo tamba kenda ko sento 2 minutes lobela kango rebo ba sente a 2 minutes lobela e bongo ria na mobali okuta bali ba sentaka me boyi mbali na mwana aza ya bébé toka ya wili tokanga ngambu pamba zana foyer na couple na ye ya wili mwasi na azana mwasi na bana ye grâce mbizi tiko bebisa ba foyer batu yo za toujours porter malheur lukela no mwana no na papa na yesu lukela no solution vanda zwata ko réfléchir po bazalaka 60 banda ko trier ko kotisa ye wili kutu makambo o te grâce mbizi na bendo matoyi zala matoyo yoka grâce mbizi na bendo combien de fois 3 fois kako o boni bweko o mukolo ti yo za ba 50 ans hein ça là non âge non grâce mbizi ngo bambela mwana na po comme na âge ya ménopause abia comme mazemi ye bazemi no so mi babomona a présenter album ndeglo olanga a pesi bino devoir ali bobi misa mwana na pardon badi botike kanenga komo sala musa akomi danseuse kuna na makambo yo alebi akomi danseuse ta pesi bino devoir alibumu bomona zema ale bino bo pesi devoir alibumu ezate bobomba la ah ye wana ba sente tellement za la page te mutolobela ye azate rafine ba sente ye mutolobela ye azate mwana avanda na free disido oyo komone na gel chaud na ebi ekutu kombo na ete ba sente ye ekutu na bana misato somi bale ba papa ba ba kenda côté dispa ah sente Karine tika ya oyo ifika ba sente balinga no ngai penza atakutu ba dote pesa matina ngai ka ba sente na ngaka mais le gars ko ba pe amoni abi ati pour honneur à ya mère nanga abi personnalité na ngai faut que ka likolo oyo no bi matroba faut que likolo no bi maloko mobali wa sente soki Joël soki eloko ni ye wana no bi maloko la ye et simba te sko Karine na kombo azana ngo na population la Chine o mito petaka gros et simba te à réfléchir baba maman la Chine ba sepeli ba maman to so ba sepeli ba sepeli neti na zala na chinoise na zala na chinoise te mais na sepeli bona bomero sala pasi ba mona ke zemi ngo ba obetela to luzelo kuta bo ateza elukuta ateza elukutanga na oke kaka zemi yango siko eza elukuta nani yango déjà Karine combien de fois bakanga kutu na makambo Marie Misamo akota boloko abima to abima te abima soni esila to esila te mimi chibola lelo azawa Elia na kuto tumuna kina nzela kabo ye woni lione tumuna kia je mona kina Victor ngabi yo Elia ne yo mimi sabatu bangambo yo de régler 3 fois na moi 3 fois mutaka komiso pisa na ko sauver ba âme lelo ba âme ngo biso nyoso to perdra Elia na tambola na nzele bosiko so Karine ntane na poto ata ko sizemi nde siko bino neti bokozwa neti nini Iveta kozwa nini na mwano ya mwasi onani Muriana mwana nande na okani de la presse ye pa kende na benga mobali na ye afandisa alobi bino bose kaka dossier à grâce yango pe ya bino temps neti ngai nzamba likola zo monanga na tikala ko vanda teke na bando seka grâce teno kasi vérité on est Karine abimisaka Karine abimisa lokola c'est kaka grâce yango pe bango pe lokola babi ke zemane za lokuta malgré tout ça
grâce tina ndinga zu problème nande ba bebani na mais c'est Branji soki Branja Brian ye wana na ba kombo te ba panzuria nga ba kombo ba te chapanga kana ma te cha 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 star tango azu papa YouTube papa YouTube tango azui bakabwani Karine botikala ki omone a posté azo sekaye ou bien vandi a salele banalise ou bien ta mwana mama ou bien ta biso moko bango eloko eshokaka bango pourquoi en attend moninga azo préparer mariage na yo bimisaki asombelanga ba basket asalelanga ba boye véritable pourquoi te toko bosana bolamu mutu bolamu eleke bele émotion kala salaka émotion amoni ke mutu ana salele bolamu ebele na vie yango lia garder tango amoni ke obala abi abimisa yango na mpoasa boye botika condamné ezara on dirait Karine abimisa vérité on dirait Alexandre que panzo az escroc mobala muninga e bongo nani ayebaka te ke escroquerie na ye kokoma tina niveau obiso toyebaka range apanzani ya kirindika te toyebaka range rover wana grâce te mabando atambola nango range te toyebaka ke ye mutasombelaka mais toi nani siko abimi escroc nani yango siko toloba te ke az escroc Monique Panzuri az escroc. Toki na dossier amour azo seka bino. Po ebi zemi wana Karine ezana ngo. Ye déjà même zemi. Tango lo bakay, c'est que ye même makabazemi na ndeko. Toi te na makambo na boy épargner ya ko memisa wana. Ye nda ko mema. Ye. Au mema makasi. Muninga na bisoko. Muriana. Bosana wana pa mama makasi pa mama pa mama na mama wala za makambo mama wala to moni to ebime na internet Kofi Olomide ba azui passeport rouge mais bazo boya ngo ba boyi passeport ngape na za carte d'électeur na ngai azwa passeport na rouge ngape na carte d'électeur na ngai grâce à lobby Kofi Olomide kutajon na simana ede azwa Jaël Chopa bimia lobi ba tena na buki na micro azwa kala nani Jaël Cho ala kisa alaki Alexa kango lobi de azwa kala pa ba chinois mingi aboko tisaka mwana wana te pa dazo kanga ne basuki na fruit du sud kuna mboko ya ata ko sala azana mukumba ndozo mona wana mwana mwasi wana azo souffrir bo te botika na ko lobela eli ya eza lokuta yebe ya grâce grâce mbizi tala au moins ba chinois o ba facilité biso chinois capable ya ko sala elongi na ko sala elongi na nga ko moteka biso ozo comprendre chinois za capable ya ko sala elongi to mona pe ça boti au moins te ya sai bolo ba comédien bo mona te ke bolo ba comédien ya sai botika bo épargner na makambo oyo bo épargner na makambo na zo Kofi Nzimia ya grâce ya Jaël Chobo ya bien écoute ça épargner te ya za l'épargner ya na makambo ko kotate ya grâce pété grâce te na français ni nyokende ko telema na ngo na tribunal kuna pona kende ko samba po ba baba lobimise bino bomona ka ebi français na ba wesh munoko nende tengama nde tikala neti ma je te français ya na makambo français azati mupanzi c'est bon ya Kofi te Kofi Olomide aza français na munoko ye na ko ndima parce que aza na résidence kunati Kofi Olomide aza responsable to ko mpe boko ko aza malien o aza burkinabé siko yo kansi Kofi aza na identité moko botika to vanda za ba identité belé to ko ngaza passeport naza na carte d'électeur elle sera congolaise naza congolaise na carte d'électeur mambo comment ya mabi na votaka Net élection za 2023 ba député bolimbisa ngai na ebité so buto élection zali na votaka to comme déjà ko chité question na ko leksango te et ça qu'on est comme on a Matou Samuel a bali 5e femme te salenga bien parce que ki bonzemba ta Yesu yemo kwa lobi mabende so ka zoboya ka bango lokwa bazokufaka eza nango pe pas mal on te que ça caché mon ya mabe ya liboso ya ke ya tina 5 oya sala mabeta lokota libanga bamba Matou Samuel
botika ya vanda leka mo yo ondima kobala kokeli bala 5e femme mobala yebi ki akufelaka basi soki ye pe moi sana monaki eza mabe lokola yebi ke place ana nzela libulu akufeza na alinga baba anvie place amuninga sepela na lione po bazomi préparer le mokolo ya liwa mwasa matusa mwe baba azalaki bamonaki ye soki azalaki wana yaki déjà bazalaki makangu na matusa mwene nde ayaki kovisite kotala quand même aza na femme plaireuse ayako plaire moninga na ye non encourager te mais sepe nango komona yango kaka ndenge makambo yango ndenge ezolekela ya Matusa Samuel tokoki mpe Matusa Samuel ya mwa moke te ou bien mwana ngai te na bandovani yo Matusa Samuel ayebi le pourquoi ya sauf que ozalaki na place ya famille ya mwasi non mwasi ya liboso oyo akufelaka na oyo ya liboso efale nde bango basala réclamation wana te ya liboso batrouvango peut-être normal ya mibale mpe normal ya misatu normal ya 4 normal ya 5e non takufi boko mokotse ndava boye babi 5e femme kasi 5e femme aza en vie kasi yana kasi akomi 5e ye pe on ne sait jamais babi kutu santé ne pe zo déranger azobela banda jour alibala banda après mariage santé na eza na ngo kendo salise be examen kaka nde tomona ba internet ezobima na ya kendo salise be examen santé na eza bien te selon ba soupçon ya kokufa te poso okufi na minicho Matusa Samuel akomema toyo tia ba pine panda omona tatina no obela dose yebisa maladi tiase kobela no mikolo kokufa ndete bela na yo mais liwana no beta ngo penza sabo eza no musika na yo poso ka kufi na minicho Matusa Samuel toke sokola walai ngamona osenga sokola ya 4 fois to sokola 4 fois on ezaki insuffisant to penza ko ya penza ba tramontina machette kabo ya bela na yo mais kokufa ndena te azala envie akufa te batika biso ko comprendre maman wale malgré toi na wale mais asaka musane kande sengeli koloba nde sengeli mot de la fin na yo poto comme dans la souka émission na biso message na bato ba occasion olanda yo message ezaka na bato bazozo occasion kolanda nga et grand merci na ba fidèle abonné na ngai bato nyoso balakisanga amour en tout cas wana na ko bosana te surtout na Patricia Mapunga azalait toujours wana pour ngai je t'aime beaucoup mon ami ma copine mon tout en tout cas bato bo conseiller Myriam bo mona guerre eza kuna ya likamba guerre eta biso la ni yo biso to bela ba bola na biso na Kongo na yango ya kolobela guerre etambola kande corona etambola rekoma te guerre suka na kuna bino makambo bondo bo yo zo ngo kotisa mpo eza fachi na mitupa mba yo koma ke o na okende irnya ki so comment iriki so ki irani tala au nom de Jésus. Yo zo banga liso Poutine te. Ya mais c'est Poutine. Taka muta sekate banda muta croiser les bras ta bino kabo. Bo sera moni pour eza fachi. Apumbu sete kuna to. Ta botika baje wana ta ba guerre wana biso tozo makambu na biso na Congo awa. Goma ya wana tolela kabutu moi este. Tomona de Poutine. Tomona ye. Biso to yebi Poutine. Allez, boya suko koloba yo te président Fachi au nom de président Fachi na kombo na Yesu nzamba boucher matoi no se komika ba kombo peso ba conseil hana nzamba boucher matoi koyoka bango te nde baloba kaka karamachi karamatoi ayo ka bango te bazo tchebiso na berere to salela no ba manda o to kana bifotek mafuta ya ntabandenge za la moto botika biso putingi wa kwenza putingi wa kwa matete to lidi sa putingi wa botika biso to vanda kimia wana nazo ebisa ba abonné na biso baza toujours branché na Mapula télévision botika la jamais ko zala d'ici et grand merci na ba fidèle nyonso balinga Myriam Mapula wana na mona za bwa lukusa nazo mona bato ebele ken kelimbuta babi akenda razongaka l'homme de kenda vutuka ken kelimbuta je te salue des gros bisous à toi et pourquoi pas ma famille Mapula Mobimba na linga bino mingi na babone nyonso ya Mapula TV bozala toujours branché libala Karine Mokonzi bo matabo kita eko salema kaka lokwa nzamba lobake mwasi akobala mwasi akobota Karine azana be chantote ya ba poitrine na yewana eza be chantote eza po amelisa bana tozana bino awa ata boma mutu ne kulusu mwasi okutu sokola oya ndumba wana Yesu ayaka ko sokola Yesu makolo na kindumba naenda yeba na kati bosuko Karine
Otika ya fanda na kimia libala na ebo matabo kitata bo sangani bolo de Jésus wana penze e kotinde kokota la ba ombe matisa to ya batondolo kaka je t'aime beaucoup. Pigemenga Paris London babi balata te pigemenga Paris London Japon toujours je te salue depuis Paris un grand merci na yo moko miyama pour l'opportunité na kobo sanate so bo mo nanga de bozo mo nanga bien boé derrière la caméra nous akina Zabra mutu passe bambote na yo na batu nyonso bozo occasion na ba émission do bo s'abonner bo s'abonner Karine Tenda anniversaire na bo s'abonner bo la sapena ke exaucer na Mapula TV abaxi pe implice boye la Karine Tenda pardon leki na anniversaire na ye Karine Tenda joyeux anniversaire à toi que du bonheur à toi plus de bénédictions sur toi et de plus au baptême année à paix et à longévité et à succès merci beaucoup na babonner là je vais m'abonner bo tinda ba commentaire, j'aime donc. Bisous, bye.